Balobi, abonnez-vous massivement, vraiment, abonnez-vous massivement. Ma chaîne YouTube, Megrabel KTV. Tokota, Bokota, vos abonnés, tous abonnés. Voilà, et ça y a bien moko sous icote. Moi, en tout cas, il y a ma maman à Megrabel KTV. Megrabel KTV et elle est sous liboso na bino pour na émission na biso to solo la. Lelo to eko solo la, nini to eko solo la, pour na banani to eko solo la, lelo pour na ba papa. Ba papa nde suka, ba papa nde makambo, pour ba papa nde basala ka fierté ya mama, papa nde asala ka honneur ya famille, oui, ba papa, oye si ko zwami, papa zong sakaka, oye, mwana tuka ya ba mama, eko sa nango ma bete. Ba mama, to solo la ki l'autre fois po na biso, to pesa la ki mwa ba conseil mouke, moi ba IDP e baki samaki moi esika oyo ebe baki biso to nasi to bongisi pe yango lelo to epona ba papa. Ba papa na biso lelo o bazana ndaku ya mabala. Ba papa bazoye ba valeur ya libala te. Eh papa, o balay po anin. Papa obimisi mbongo ebele, osali tala mama na dépense, obala mama. Papa, mbongo musala no ya pasi, okangisi, yo wano zuli mama limousine, yo wano latisi mama robe ya kitoko, yo wano zuli esali ya kitoko, yo okakola kutu tena dot. O kakola te, o lobina pesa mwa sinanga valeur, na misu ya famille na ye, na misu ba kamaradi na ye, na misu ba ninga nanga papa, o sala ki yango, po linga ki mama. O landa, landa, landa mama, li papa kote tobo kasoke katana kutu yo, sapato e sila yo semen. Po nako landa mama, lelo mama koma bololo. Lelo mama akoma enemi no numero 1, po nanini papa. Papa, pona nini? Pona mwasi oyo zui libanda? Pona mwasi oyo yo omoni ya za libanda? Da komi malamu aleki oyo tena ndaku, oyo betela ki tolo, oyo benga ki ma cher, oyo benga ki mon bebe, mon chou, soki kombo nini obenga ka papa. Obosa nyango, papa zonga sima. Ba mama, babu mi mabala pona nini? O mama, abenga no pona nini comportement ya mabe papa oyebi ko respecter mama te. Oui bibe lobi femme soyez soumise mais mari aimez vos femmes eza biblique bibe lobi kate ke femme soyez soumise mari détruit ta femme mari tabasse ta femme mari n'aime pas ta femme non. Bible lobby, femme soyez soumise, mari aimez vos femmes. Donc vous devez aimer vos femmes, batata. Où linga ba mama ko? Mama koma lelo ko lela lela. Mama lelo koma souci souci. Eh papa, obosani? Obosani mama wana? Papa ozala ki na mbongo. Ozala ki na projet hein? Papa ozala ki na mbongo. Ozala ki na société. Ozala ki na quoi que ce soit. Oyeba ki ko utiliser mbongo wana te? Oyeba ki ko faire tourner mbongo wana te?
Mais maman, apesio ba idée, apesio makanisi papa, to sala boy, kende somba lupango, to zongi saboy papa. O komi na gisasa e belisio mutu, o komi mwasi wana te. Ou awa kaka, o kozwa mwasi mususu, roba wana te sa bota, ye sa leke la. Eh, a botie nan. A botie nan. Tant que zoka mamana, a botaka. Ou même tant que zoka mamana, a botaka déjà. Azaka na mwana na ye ou na bana na ye, pas importe. Ou mwana ka azaka ma be. Soka zaka ma bolinga ko pousa na te. Soka zaka mwasi ma bolinga ko ya te. O yaka parce que mwana ka ye malamu magre na bana na ye. O yaka mwana ka ye malamu magre azangi ko bota. Azana na mwana te osepela ka na ye papa. Moussousou papa, o bandi na mwasi na pasi. Oza ne lo kote, bobandi vraiment à zéro, donc bobandi penza ne lo kote papa. Nzambe le loa pamboli yo, a pamboli couple na yo. Ozui moutouka ya malamu, ozui ndaku ya malamu. O komi pe kolata bien, papa ye baka kolata te. Le lo komi kolata bien, mama na komi mabe, moi sa na komi mabe. Hi papa, bobo sa na kanoki ya. Bobo sana kanoki ba papa. Oui. Tala no rétroviseur zonga sima. Ba papa mingi bozo kosa mana bande kona bino ya basi. Bande kona bino ya basi bazo lingate bo trouver bonheur na basi na bino. Bande ko ya basi azonga kaka tellement amoni ke opesa ke mbongo osala ke boye. Ako lingate obala e papa. Ako lukaka ba problem e pa mwasi na yo. Ke mwasi na yo. Sori na ye kuna mbakanga biente mwasi na yo. Mama pe yangwana alembi. Yangwa tika na yo. Papa. Soko boya ni na mwasi. Oko kende libanda. Mwasi mabe. Mwasi wana. Mwasi. Obosa ni nyonso. Obosa ni tango bandako lela. Obosa ni tango bandako koloba. Mibali Bino bongo na biso. Papa. Papa yu mtozano nandako wa libala. Oko miko mwona ko mama za susu azasu natina te mama komi nitin. O mama komi munene. O mama kondi. Pota mso lingaka mama ya munene. Lobane ke mama anamoni yo kondi bakisa nzoto. O lingaka mama za la mukie. Omoni ya kondi. Obi mama anamoni yo kondi bakisa nzoto. Doki soka za mukie lobini ya munene. Soka za munene uzlingake na mukie lobini akonda. Meko kezo na libanda te okezo ya mukie. Mwasi aza la munene. Aza la mukie. Azala mulai, azala mukuse, azala pembe, azala mwindu, azala mabe, azala mwasi. Difference ya femme ezate. Azala mwasi, tamsukutu oyozo kende na nandibanda kuna, azala pli mutema mabe ke mwasi ozane nandaku. Yoka si alibanda lingyo pwani. Wali alibanda lingyo pwani. Ozo pese mbongo, ozo futi la endaku, ozo sombe la ekabelo, ozo tesa ye manzaka, ango kende feti boy. Ampli sa lingi pe buwati awa, memu yo mwasi ka olingi ka yo wana papa, mwasi ya malamu o avanda kanandaku ne ataka mabolo ngo na se, na lobite ke oba mama ba bimate, oba papa bo bimate te, me mwasa malamu papa, oyo adzwa kabana, azo tabo ona droti na nzela na nzambe ma papa, vanda na mwasi wana. Vandisa mutu papa, zonga sima, tala nano sika bobandila kina mwasi oyoyo, lelo komiko lelisa mwasi opona nini. Papa, oyebi ke mwasi ba lelisa kete. Ba lelisa ka mwasi te papa. Ndeko nanga, soko zana bitudi ya ko lelisa ka basi, ou ya ko lelisa ka mwasi na yo, tika, ba lelisa ka mwasi te. Mwasi, soka lobya funda yo, na leta te. Pona leta oropesa no paswa limatero lingo peso lingi peto pesite na leta te mwasi soka fingyo e pan afundio pardon afundio e pan zambe papa okozanga kimia okozanga kimia papa ba papa tubungisa tusonga ba papa msu bazo ya bazo kabola ba kamaradi ba ninga na bango na muninga la ye. Tamso mwasi nao azana kamaradi moko ya malamu. Kamaradi anapesa keba konseye ya malamu kutubo vanda kutubino mi bale.
Mais yo ozo lingaka oya ko kabola kaka ba kamaradi wana okobanda ko ba kamarena ona lingaka ite kamana waza kandumba kamana ko maza seni batena mona kina ba mibali papa nana ebiso ke suki mosa za seni batera za na mibali bele nana ebiso ke mosi soza seni batera akoko pesa conseil na mosa libala te basi kuta mabala kuto nsusu bazana ba bêtise plus peur que basa ba seni batera. Si vous avez un camarade qui a été en train de se faire, vous avez papa se faire. Vous avez un camarade qui a été en train de se faire. Ma copa, toke boy. Ma copa, toke boy. Ma copa, lelo nini boy mte kobeta de. Ma copa, lelo nani boy. Vous avez un sabongo? Papa. Papa, papa, vous avez un ati. Menaza ya bino, na lek na bino, mwana na bino, ndeko na bino. Ezaka aketo yeka to solola. To yeka ka to solola mukie. Papa soko zala kamala munanda kuna mama nzamba zolokumu. Soke zala kabongo te papa na ngai. Zonga sima. Mitala. Bisionga mokile futaka te. Basiko oko obanda lelo ti lobi. Oko ozwa lelo ti lobi papa. Me vanda na oyo lingaki. Oyo monela ki pasi. Oyo boti si bana. Ata sonan bo boti te. Papa oko kite mwa sana po bo boti te. Oko kite mwa sana po bo boti te. Nana ebiso ke suki mama yo mtoza na problem. Yo zo kasa ke mama. Na. Ba mame bele lo bazo kende di banda po na nini. Po na ba comportement na bino. Papa okoza peta msusu nzoto se lembi. Oko yebisa mama te. Yebisa mama mama luklo ba solution. Po kupla mbino ekende liboso. Po kupla mbino etambola. Me yosugi mama lingo sola no kaka. Oko mina ni lion. Don mama kuta kwa tunu kutu likamte mama koma kubanga yo. Koma mwasa kubango. Non, fa respecter yo, mais moi ça ko banga côté pa lo balikamba ko lo ako banga côté po azwa décision moko boye ou alobano projet moko boye moi ça banga ko eh papa. Té bongo té. Bongo té papa, po ozana bande kwa basi. So ki ndeko no ya moi si mobali moko siko azo se comporter bongo envers ndeko no moi si o loba nini. Ba papa, tout changer. Bolinga basi na bino, botika kokabola basi na bino na ba kamaradi na bango. Soki kamaradi aza ya mabe, oui. Eza mabe te, obo ya ke mwasi no atambula kana muninga wana. Ke aza la marie ou senibatea. Soki aza muninga ya mabe, oui, ozana droa ya kobo ya atambula na ye. Mais soka aza senibatea moko bo ase respetaka. Soka aza na efa marie moko bo ase respetaka. Pourquoi yo oko ya po okabola bango? Bozwa kokabola ba kamaradi ndenge ni? Basi baze bele libanda, me yo zulinga ka kamarade ya mwasi no. Tale lo kozo kreye. Tale lo kozo kreye. Ale, baninga siko yo, muninga wana akomi mala lesko ya kakotala kamarade na ye. Azo banga kwa yipisa kamarade na ye, posto ki ba yebi suyo eh. Mama, okolobaka kamarade no akosi kamarade no ndumba, po aza senibater. Me, koz ya mobali na yo. Koz ya mobali na yo. Tema na libanda aoko kasusu te, akomi suko kukota ti na linzaka na yo, dona bakamaradi na yo. Papa, botika kukabula bakamaradi. Ki kamaradi msusu boepite batu wana babandela wapi. Papa, yo eko kuta bango. Eko kuta kamaradi na yo, mwasi na yo, azaka deja na kamaradi na yo bazalaka bien. Yo osoko zo ozo linga mwasa ngo ozo kokate okomi kono baba n'importe quoi po mwasa bato azo boya papa ozani na ndako na kamaradi ozo linga kasi basaka na nzoto mwako te po wana za munene osoko ozo linga za mukie po o wana za mukuse oyo zo linga za mulai po oyo zo linga aza pembe ozani na ndako aza mwindu te. Non papa, baza bango nyonso basi. Nzambe akela bango nyonso basi. Différence ezate. Ponin po ozana e, aebi français te, ozana e banande alobela ko ba wesh wesh. Nini ko papa? Nini? So li mwasi na lobaka wesh wesh, la ki sa ye?
ou le bana kota cour. Azo cour ya langue, mon moi sinon aloba français, le kola o ndeko lingi na libanda. Pour moi sinon la tranine, mini égypte, so lobi moi sinon la ta mini égypte. Oui, pour na yo a olate la yo. So ko lingi ala ta kona a olate la yo papa. Parce que mon copain s'est dit là, ah là, t'es là yo. Sauf que l'obi qui est là, moi c'est alata jupe boy, moi c'est alata coupé boy, moi c'est alata collant boy, moi c'est alata lipota, moi c'est alata boy. Oye bisi moi c'est nayo, mais que kende ko envie, oh ali bandate. Pour moi la personne qui a moi c'est qui tout konanda ko mais ozo kende ko luka. Eh, na ba langage darling alo baka na ye ba ngo kututé donc ceux qui écoukoulo lolo longo, ceux qui écoukoulo lolo. Donc à côté ma kututé na oyanda ko. Mais ok, kolinga, pona nini papa. Bino pe papa, boye bike bozala ba réclamation ya famille, hein. Famille réclama kabino. Boka saka te ke basi, bino pe famille réclama bino. O comprena kate bozaka no biena, bozaka biena mwa sino nandako. Probleme zaka nangote. Me omona kaka mikomsusu omona, oko mi kanda kanda envers mwa sina yo, oko mi ba réponse mabe envers mwa sina yo, eza milimo mabe bo tele mabo luke longi na nzambe. Bolu ke longi na nzambe. Komi kumisa te papa, o nga naza boga, nga naza bogos, nga nde boye. Eh papa, ba bogar ba kenda. Ba bogar ba kenda papa. Yo boga, kasoko komisa mwosino pe belt. Ndenge biso basi to komisa rabino bo. Po biso basi soto lingi, nga linga mwobaye nanga, eh mwobaye nanga luki o yangote, fona kote na luki nanga nga la lingi. Oui. C'est pareil que vous les papas. Ce que moi, au moins moi, sinon Allah t'a bien été. Ce qui au olinga kangote, mais l'obani atisa, asala tissage, asala perik, ce qui akatisa suki. O sali na guna yo, papa. Moi si oyo bimis lambong ebele. Ba au moins kobala na oyete, obimis lambong ote. Mais même ce kobala ete, aza moi si na yo goza kanenda ku moko bolala kanembe, tu moko bolala mukana esika moko papa. Hein? Peut-être que tu as un peu ezate temps pour que tu aies un peu de temps pour que tu aies un peu de problème. Azawana, tu as un peu de fièvre. Maman, azawana, pour que tu aies un peu de temps. Papa. Pour que tu aies un peu papa, tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps. Cause pe ya bino moko. O msusu ke ba mama pe ba bengana ndenge na lobaki ke cause zalaki ya biso moko. Bozape ba papa ya ndaku na ba papa ya libanda bozali. Bo respecte basi na bino bo se respecte. E kozala bien. Tika kozula mama ba mbanda ya bana mikie. Tika kozula mama ba mbanda ba kamaradi na ye. Tika bango na kikamaraderi na bango ba zala ki bien papa koya ko kabola te. Me yo koyo linga kamaradi te. Nyo sona po oya ko kabola. Tango muninga akoyebisa muninga na ye. Ah, ndeko na nga. Pona ni mobali no asali boye. Kaka ye mta koya ko linga ngayi. Oko njimate mama. O njimate. Metam sope oyebi ke yo mope nanda kuno ozan comportement mabe envers mobali na yo. Yangope esali ke mobali na yo. Ake nene eko luka kamarati na yo mama. Metam kamari no koyebi sa yo. Oko kondane kamarati. Ozape mama mabe. Po yo moko omiyebi. Koma o se comporta kananda ku. Oyebi no koyamba mobali te. Ozana o surianti te. Oyebi no ko lamba te. Moba leur sani. Akomika kulinga kamaradi na yo. Me kamaradi ya malamu. Ako boya. Ako beti lo lisolo. Yo olobi ote. Zela siko tango moba yonke linglo siko nalibanda. Oye biso te muta. Oye biso ozalate. Do eza lo kwa ba presento danger moko boye. Do fo kima. Fo bata ma danger wana ekome la ote mama. Me yo muninga ayebisi yo. Tango mobali no akoloba no suki ndenge ni mayo moko yebi. Soki yo lali na gauche mobali lali na droite bo pesa ni mikongo. Boloba na kate. O yebi yango. O yebi na ongo bien mama. Nanda kuno ozana comportement mabe.
mbaye noki kulinga kamara no to kamade ko loba okangi kanda olobi o kamara di wana ndumba yanga linga ko bala te yone mto balo silisa te non non ba papa botika kwa ko kabolaka po papa o komona pe mo kamaradi na yo azana mwasi na eba za bien yo zo kinika kolinga kaka mwasi ka ya kamaradi na yo oy kindo kibwe poani ozana mwasi na ndako me olinga ka mwasi ya kamaradi na yo kamana na yo wana azwa ka yo ndeko na ye okoma frère pona ndeko wana famina yo couple na yo ekoma lokola famina ye me ozo kinika kolinga mwasi na ye e papa pona nini Mba papa na biso. Tala na mbongo yo bebisa. Zonga na nusima. Otala. Mbongo oyo bebisa. Esika yo zula kamwana mwasi oyo. Po lelo o change. Antuka lelo na monito suki awa. Togo zonga ka po na ko continue. Soko bolingi to continue emission oyo. Ya to solo la yango ou to solo la lisusu bo yebisi biso to kozonga pona ko continue ba histoire na biso ko pesa isusu ko solo la lisusu plus sur ba mama ndenge to betaka e ya ko continue lisusu nde tu to beti lelo pona ba papa na biso po ya ba papa ezande pe ebele penza ya ba papa Po ya ba papa penza eza penza ebele to beta li solo ya ba papa ndenge nini ezalaka outa musala oya na solo mu Tokyo uti na ngota msu mama sa lala ki no biazo se reposer ne oya ka yo na bizu e men solo mu Tokyo a papa ki eta ta parfait non na sali peka ko na butu mama ko lala ne deja oya ka yo no koti na sadro lali e ke sur la tate bokata mai papa nandenga mabete e sa mabete ezaka ke juste tozo solo la tozoa po biso na suto kokate muto akoka azate ezaka na muto mako o akoka le sel Jésus Christ o akoka ka ko ndima masumu na biso donc ezaka ye biso nyo suto tika na ba pasteur tokokate biso na tuto tikali tokokate donc nzambe na lola amona bino apesa bino bakimia ba o bazana mabala ba ope bozali banda ba papa ba o bozali banda nzambe asunga bino apesa bino o ezali posa ya mitema na bino basi na bino toko continue ka yango prochainement na lisolo ba tata oyo ba papa oyo ba bazala bakoma or ya ndaku na bango bakoma libanda ya ndaku koma bakoma kokuta na ba difficulté pona komona bana na bango tokobeta ka lisolo wana soki bolingi tokobeta yango soki pe bolingi te tokobeta te me bolimbisi na papa nyoso oyo amonike nga na blessé ye esaliye pasi olimbisa ngai grand frère esika ozali na mama moko pe soki e blessé yo nzambe apesa yo motema ya kolimbisa parce que bible lobi le pardon c'est une puissance qui libère donc iboko kana koyeba na kolimbisa soki munoko ebetaki mabaku bo limbisa ngai ezalaki ya bino moko suzi kote mwana chukai ya ba mama na megabel kativi o aye kokanga masolo izanga bana ntango onde kona bino ndeka alobaki do toko tombola ntango toko sala ntango oye ezika bozobi bana ntango bozonsi kaka oye mwana njili mwana fer bois mwana 13 bozonsi ka oye otobosa na pete bana bandali bozonsi ka Oye, bana ya mbinza ya matonge bozongisi oye, po bino pe boza bolanda e bolanda. Po Megabel Ka TV, eza Megabel Ka TV, oui, ntango kimbanteke. Vive le Congo. Donc pona kongole nyonsa. S'abonner na chaîne oyo okozwa ka makambo ya kitoko na chaîne oyo bokozalaka de suite
bokomonaka be mission ebanda ko defilaka ebele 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 basal na nzambe bakolekaka nyonso ka pona ba pesa biso en plus oyo tozangi oyo evandisi biso na banda ko beglise ezate na nzela na internet nzamba sala biso asali biso ngolu tokomi kozwa ba enseignement na internet tokomi kolanda ba matea na internet papa mama foto lukaka elongi ya nzambe na ba couple na biso bana na biso to lakisa bango nzela ya nzambe totika kolakisa bana nzela ya mabe to lakisa bango nzela ya nzambe po yango nde atoza na mbongo te po ebi atoza na mbongo eh so lelo kufi moi no ebi nzambe te otikile lokote. Donc ezalaki ya bino sous-écoute na moni to monani mbala ya sima mbote na équipe technique nyonso dans ta Chine, Italie, frère Edina Espagne, Vital na Paris, bambote ebele Marino Bayambudila, mbote ebele na Nancy Dengunga petit tiers propre, bambote ebele mwasi ya Kibi Magi John tendance na niveau ya camp bambote ebele na Natacha mère double na Evre MK Natacha na Paris mère double bambote ebele na Leoni Mbuku na mo bambote ebele na Tatiana na Strasbourg Tatiana na Strasbourg Tatiana Lubuku matati bambote ebele esika ozwami da leader wata bambote ebele Musa Ndinga, oui, Janet Tezolo, Babi Bambote, ebele Nabino Yadelar, Bambote, ebele Nabino Nyo, surtout équipe technique Mobimba na Congo, Bambote, ebele na Fanny Katalai. Eh, fia tchotchotcho, Bambote, nizo koma, kayo mo talaka, o abengi ngake, ozala ande mama Olive T naza ande kwa mama Olive T naza mama Olive T nga naza Suzy Cote donc voilà tukutani mbala ya sima mbote na mieuse tise Guilaine wana ser bambote bele na Marie Tembo Magi Tembo Lubuku na mo Charles Kisolo Kele Lubuku bambote ebele na Giselle Kisolo Kele bambote na bino ebele ba gros bisou na makadi Bokanga bana Chatoru Onisi mbote na yo exaucé mbote papa JP Mungudi oh Julia Bomongo mwana bandala solo ba oba Olanda ba oba sabona na Megrabel Kativi tumona imba asima.